tout dépend de ta conscience. Batei, nous saluons les boyétés. Vérité dans le bagon sokomoni, ministre de Dieu, aza orgueilleux, abenga mananzambete. Talaye moko le grand roi, le patron de l'église Jésus, na conscience na ye, amikiti saka pas gagner biso. Conscience, quand na yo ezo jouer rôle ya maître avocat. Pour nous défendre yo. Défense ko salema tango za innocent na likambo. Mama, oswana kapona mwana na yo mwana mutabandi mabe. Yo ewaso. Ozo swana pona mwana wa sali mabe. Ozo défendre ye. Oko kendeli felo. Très heureux, très chers abonnés de Pelo Pro TV. Aujourd'hui, toza liboso ya église sur les pas de Jésus. Oye kamamaka et pas la révérend pasteur Tamboué Paul. Tozalaki naye déjà boyebiye, to mesana naye kolandaye, surtout na Pelo Pro TV. C'est un papa qui parle bien, c'est un papa qui enseigne bien. Donc to mesana déjà koyokaye. Aujourd'hui, toza liboso ya église sur les pas de Jésus. Bozomona komba ambiance eza ba chrétien ba nzambe o ba mesana ko célébrer nzambe na bango ba mesana ko kumisa nzambe pendant 4 mois absence o ba adora nzambe te o ba poussa na kususu liboso na nzambe te. Bon c'est to ba adora nzambe te eza de manière moko que ensemble bande ko kutana te mais nzambe to kumisa ka etango nyonso. Aujourd'hui voilà encore après déconfinement des églises toza liboso awa tozomona combat ambiance eza totale bien que les chefs de l'État Alberto respectaient toujours les gestes barrières. Bazawana bache balave même bozomona tout avant l'entrée aux autres la maboko et thermoflash eza toujours à côté pour prélever température aujourd'hui. Donc ambiance eza totale. Restez toujours branchés, connectés. Donc kobimate, soko bimi au raté. Pour awa makambo bien. Awa ezane makambo bien aujourd'hui. Donc on est déjà 10h, 10h30 chez nous ici à Kinshasa. Le dimanche, donc, Batwazo célébrer, Batwazo Koumissa. Donc, le ambiance est totale. Donc, yo mototika nanda kunebiso qui a raté. Ah, weza, Kima Kinkakaba, Kamayele Nani Mansaka, toujours net au appel au Pro TV. Ah, au raté, Bakamayele Nani Mansaka. Donc, ah, Tozo Koumissa Nzambe. Papa Mbote? Mbote, papa. Papa, et c'est la journée après, 4 mois d'absence, au chef de l'État qui va état d'urgence concernant cette pandémie où ravage qui monde et c'est mon zanini yaya nangai depuis na botama na tikala kozwa détente ya église te kasi awa nazu yango pendant 5 mois lelo ouverture ya église et sali aspect moko et sengwandengwana yaya okobatela ndenge nini donc nazo sepela makasi nazo pambola nzambe yango zo mon église soki okoti na kati donc plein de plein mutu nyonso aza kofuluka na esengo voilà question na yo nakoki korépondre ke naza plein d'amour ya koyamba bandeko na nga mpe nazo sepela makasi mpona kokumisa nzambe mais oyo oyokaki ke batie état d'urgence bakangi baéglise mais bien ke bakangi baéglise na babar nzela moko baactivité nyonso ekangamaki omoni subitement baye bafungoli babar liboso bakangi église mpo na esalaki yo nde non c'est une mesure ya président de l'État. L'État a su mesure naie à lobby d'abord bar biso il faut te respecter. Donc c'est là qui t'a na biso lokolo ekokaki yango moni lelo mutu nyonso aza vraiment mobilisé na sentiment ya kokumisa nzambe. Et ça la jinga esengo parce que ça va kende progressivement suka biso pe bafongoli mpona biso. Merci beaucoup. Là totiki bino bolanda nanu bolanda comment ambiance ezoleka prédication et tokuta na nsima.
sommes bénis. Et nous sommes toujours visités. Obeti maboko pona gloire na Nzambe. Merci. Mettez-vous. Salé fort, sala concentré, pesaka matoi na yo, na makanisi na yo, pona kolanda Nzamba linga lobela biso. Avant tout, peut-être tango kobima andengeni na église ngo na moni sermo ka ke kobini sa pasteur liboso. Metika na sunga yo na yebiso ezani ne salemi. Ponde komwasa le kaliboso. Aye ko bini sangate, mais aye ko tombola Nzambe. Pourquoi? Cause nini? Pona nini? Notre sœur que vous voyez, tokokaki kokundaye. Kaka na 2 semaines le kiawa. Et puis supporter nga pu sepana yo soki ba cité parti moko ya nzoto yo kakasoni. Eza lokola tabou. Pas yo sert à souffrir nango et boma batebele. Pas yango nini abimaki bibon na libele ya gauche. Nde bozomona yeboyi. Et abimaki na hôpital lobby. Soki yo mbelo yete. Alors bibon wana eza terrible. Pendant qu'abandon souffrir, abandon yo kanga son pour le bague papa, nazo souffrir na boye. Tango na ke ba yebisinga na batu msusu na kotse na ndako na lobi kitisa elamba. Nathalie, c'était grave. Ba pesa qui est déjà programme na centre, il faut ba pasola yango. Na yebisi Nzambe. Baninga nyos no mondo pesa mayele muke. Yako simba nzoto yo sala bayebi nyonso te. Menazaka na confiance na yo kota makambo yo. E na yebisi olie batu ba pasola yango Nzambe nanga otobola yango. E sale maki pe bongo. Yango moke toboki me na lobaki kende siko epa ba minganga. Akende ikuna baswane presque 1 semaine à sali. Ngabe mbongo pona kende ko visiter ezate toujours na téléphone. Soki obeti le baku na okende église te na bela ikutu passer ya kité. Regardez. Ndenga zawana azana pota na libeli. Ese yo ko côté moya obina et puis au sala rôle na yo na protocole. Tala maboma musuna nza. Tina bomoni tango akanisi bolamu na Nzambe ayeko kumisa nani? Betela Yesu maboko. Voilà, merci beaucoup. Les lots ont clôturé. Thème oyo Nzamba pesa ki biso ezalaki thème ya réanimation, ya relancement après confinement. Nzamba lobela ki biso to partager likambo etali conscience bomoto to lobela ki la prise de conscience komisongi sa kati na yo moko après 5 mois ya kozanga kokutana na lisanga et to kabola ki yango pour ne pas perdre du temps ba o bazala ki melelo tozo clôturer yango afin que semaine prochaine to kota na mama na thème na biso de l'année. Dieu vous visitera sous thème du désert à Cana. Soyez bénis. Alors, pour le clôturer les lots, sous thème, tous clôturer na thème ya conscience ou prise de conscience. La conscience n'est pas charnelle, mais elle est spirituelle. La conscience n'est pas charnelle, mais elle est comment?
bomoto eza likambo na nzoto te, kasi eza likambo ya molimo. To pe bomoto eza ewuti na nzoto te, me ewuti na molimo. Bomoto. Conscience étant fruit ya esprit, epesemeli na biloko nyonso te, na bikelamu nyonso te. La conscience étant spirituelle n'est pas donnée à toute créature, sauf à l'homme créé à l'image de Dieu. Amen. Bomoto lokole ezali mbuma molimo mosantu, epesemeli bikelamu nyonso te, me epesemeli kaka moto oyo Nzambe akela na elilingi na ye. Soyez bénis. Éléphant, lion, léopard, bifle, banyama nyonso, biloko nyonso eza na pema ndeor ya mutu, bapesa bango bomoto te. Bomoto epesemeli kaka na mutu na yo. Alléluia. C'est pourquoi oleki biloko nyonso olulaka na valeur. Ozawe te. Yo oleki biloko nyonso mokili mobimba na valeur. Oleki avion na valeur. Oleki immeuble na valeur. Oleki bateau na valeur. Oleki océan na valeur. Oleki oyo ebelisaka susi na valeur. Yango wana oza na pouvoir ya ko contrôler nyonso eza na mokili oyo. Alors, lokola conscience eza spirituelle, tokoyekola trois choses oyo ezo salema na kati na yo à travers ta conscience. Tokoyekola makambi satu oyo ezo salema na kati na yo. Bato oyo basala droit. Source ya droit eza Nzambe. Canal ya droit po bato bayeba droit, c'est la conscience. Et na kati na conscience, otanga na etelo, otanga te, oza na makoki ya koyeba droit. Ya koyeba droit mibeko ou loi que la Bible parle. Les trois choses sont: 1. Conscience ezo jouer rôle ya juge na kati na mutu. Conscience esalaka musala ya kosambisa juge. Parmi ma juge, c'est lokola juge na cour suprême de cassation kende na parquet étant magistrat, qui est encore le supérieur des magistrats, procureur, ça y est maître avocat, mais avant conscience nanga et juge mutu mususu, premièrement il faut esambisa nani nga moko. Conscience bapesa ngote d'abord pour juger quelqu'un d'autre. Non, la conscience juge l'homme lui-même. Jean chapitre 8 verset 9. Tokomona ndenge nini conscience ezoko jouer rôle ya juge na kati na mutu. Tokotele mapoto tanga maloba na Nzambe. Jean chapitre 8 verset 9. Quand ils attendirent cela, accusés par leur conscience, ils se retirent un à un depuis
le plus âgé jusqu'au babandi kolongwa moko kobanda na ba mikolo kino na bana mike. Et Jésus resta seul avec la femme qui était là au milieu. Yesu atikali ye moko na mwasi oyo batiaki na 4-4. Parole du Seigneur. Amen. Mettez-vous. L'histoire ezalaki nini? Likambo nini ezalaka avant to koma na verset 9. Likambo ezalaka ya mwana mwasi asalaki ekobo oyo bakangaka na bayuda bamemaki epai na Yesu balobi mobeko na Moïse epekisi mwasi asala ekobo te. C'est pourquoi la loi, si bien qu'elle est spirituelle, mais elle n'est pas pour les enfants de Dieu. Mobeko si bien que wute na nzambe. Mwana na nzamba koko kamba masuna mobeko ti. La loi est pour les païens. Mais nous sommes de la grâce. Mobeko ekangaka. Mobeko musala nango ko condamné. Mobeko musala nango ko boma. Mengolu elimbi saka pesa ka vie. Question na mituna na passage oyo. Yango mobeko ndenge nini? Eko pekisa basi basale ekobo te, mais mibali basala kana bango. Est-ce que kobo ye mwasi wana amisala ka yemoko? Si basala kana mobile, pourquoi toujours condamner la femme et non l'homme? Biso na loi, na sainte doctrine, toyebaka ke tout homme naît pécheur. Mutunyo sabota maganani musumuki. Na kati na grâce, molimo mwasi ezate ya mobali pe ezate. En dehors ya nzoto. Alors tangu ba memi mwasi wana na esprit ya ko prouver ya ko meka Yesu batale niveau ya sagesse na ye par rapport na loi mosaïque. Mwasi yeyo biso moko tokangi ye na mobali asali ekobo. Et selon la loi, il fallait les lapider. Faut ko bomaye na mabanga. Mais to ye na ye pa na yo, yo Yesu lobi nini? Bamemi mobali te na mwasi, mais bamemi kaka nani? Na lingi mwasi nyonso za o mwasi dans le Seigneur. Abeta mo lolo pona gloire na Nzambe. Écoutez, ndeko nanga ya mwasi, tika ko négliger Yesu, tika ko négliger bon Nzambe, tika ko négliger musala na Nzambe na église. Yo mwasi, soki Yesu te, toko sangana yo boyi te. Nzambe na bolingo na ye akela yo, ata obebisaka makambo na ebandeli. Nzamba tiki yo te, avalorizaka yo tango nyonso. Ezala bikolo msuna mokili oyo, mwasi babengaka ye loko, asana valeur te. Nzoka nde bizaleli mingi ya Nzambe atyango na mwasi. Alors, oza mwasi ndenge ni soba lobi, boya to sala pona boye boye pona gloire na Nzambe. Mais ouela kokende koteka. Oyebi valeur Nzamba pesa yo te? Soki mwasi te, mokili ko tonda na batu te, belanga pe na za te. Ah mama beta maboko pona gloire na Nzambe. Mwasi yeyu tokangi na mabanga yo Yesu lobi nini? Yesu avandi nie abandi kokoma na musapi na ye na mabele. Eza mystère so na lobi na bando kofungola écriture ya Yesu na stylo babengi nini? Les doigts wapi na mabele. Eza makambu mulai meto za wana te so lingo mona ma koyekola ngo kutana nga meme na bureau na kofungola yo.
Tango abandi kokoma atomboli miso alobi na bango oui boye na ye asali ekobo mais parmi bino oya moni ke asala na lisumu te azwa libanga azala mutu ya liboso ya kobamba mwasi oyo sima azongi lisusu abandi kokoma na mabele. Quelques minutes après atomboli mutu Bible ezoloba question wana ya Yesu pa ya bayuda eke ko toucher bomoto na bango et toucher conscience à tout et chacun d'eux. C'est-à-dire question eye toucher conscience et bandi ko juger l'un après l'autre. Bomoto mutu na mutu bandi ko sambisa ye est-ce que yo bomo inanga osala na lisumu te etangu conscience mutu na mutu juger ye mutu na mutu a se retrouver que il est aussi pécheur. Ah ngana bamba ye libanga ngape sina sala lisumu ango kombo nango tel ah tikana longo bango nyoso mutu na mutu bomoto na ye juger ye pe condamné ye batiki mwasi ye moko na Yesu. Tangu Yesu atomboli mutu atala etuluku na batu bayaki na ba mikolo na ba jeune na bana mike ata mutu atikali wana azate. Tanga lisusu verset 9. Quand ils entendirent cela, tangu bayoki mutuna accusés par leur conscience, basambi sami na bomoto na bango ils se retirent un à un, babandi kolongwa moko na moko depuis les plus âgés jusqu'aux kobanda na enfants. bamibange kino ba jeune pe bibana mike. Et Jésus resta seul avec la femme. Yesu atikalika ye moko na mwasi ya ndumba. Yesu asimbaka fimbu te abeta batu oyo. Remarquez na Kishasa soki bakangi mwasi na mobali mususu batu bayaka ndenge nini? Ah? Soki bakangi moyibi batu bayaka ndenge nini? N'intention nini? Et en esprit, la femme qui était sauvée par Jésus, c'est l'église. Alléluia. Moi soy Yesu abikisa. Oye diable alinga bamba mabanga. Olua elinga ko condamné. C'est l'église. Et l'église c'est moi, c'est vous. Aozawa te. Soki Yesu te. Nazalaka condamné. Ozalaka condamné. Mais le sauveur de l'humanité à kota makambango. Et aujourd'hui, tu peux être là. Moussala na yo ko condamner ba mususu soki omoni mutasali likambo. Tu es le premier à le condamner. Mais conscience na yo jijaka yo te. Soki ye asalaki mabe oyo salaka te. Ande oya mabe na ye yoza innocent osala na mabe te. Conscience na ye jijaka yo longwa na habitude ya kokondane bato mususu. Toute la semaine toyekolaki examinez-vous vous-même. Kozala juge ya bato mususu te. Zalaka juge ya bomoina ya yo moko. Conscience même na se présenter liboso tribunal, même liboso na nzambe, même na zo tambola, conscience aza juge oyo na koki ko échapper te. Mutu ayebi mutu eza batimi bale ba yebi mutu na profondeur. Un, c'est Dieu. Deux, la conscience de l'homme. Bomoto oba pimela batu musube biloko mususu bapesa ngoyo ezali à la fois juge ou okoko bengango caméra de surveillance.
et surveillaka yo bomoto na yo moko. Même Lola, consciemment, il faut essayer na miyebaka, o miyebaka la façon dont nazo servir Nzambe, nazo marcher na crainte na Nzambe, nazo saler la volonté à Nzambe. Ngana ko hériter royaume. Mais l'ifelo conscience no yebso yo ata ozo ya église, yo za candidat pona enfer. Soyez bénis. Jugés par leur conscience, il se retira l'un après l'autre. Bayaki na bango na force, animé na ba réseau songolo. Oui, mobeko lobby, batomboli libanga, même ndenga na zoteya. 4 doigts, mais ça peut nanga 4. Les autres talayo, mais o ezo loba, maloba ngo pe retour à Batei, nous saluons les boyété. Vérité dans le bakongo sokomoni, ministre de Dieu, aza orgueilleux, abenga mananzambete. Po eza musala ya pasi. Bible zoloba, biso basal na nzambe, toko kote na bokonzi na likolo na 1000 difficultés. Et d'ailleurs, jugement sévère. Et kobandana na biso. Un vrai homme de Dieu, il faut travailler na ko banga. Abuka mapeka. Namona kateke église ezayanga bilo batnozo kamba bozana senanga non. Ngaza moumbu. Soko ken a vrai sens du mot, un esclave, fierté aux wapi. Ami tombolaka. Po ba monanga il faut bodias. Po na kota il faut ba yembelanga. Batselanga maputa non. Le grand roi, le patron de l'église Jésus, na conscience na ye, amikiti saka pa gagner biso. Il faut na kamba kabino na kobanga. Boza ya ngai te. Ngazanga boy, mwana musala. Bon moto na ngai faut yebsanga. Faites attention. Nakoko mone la binote. Mais nga musala nga ko lakisa bino kolo na bino lingi boyete tambola poy. Place salimbe ba na pamelio. Conscience na nga faut elobela kangai. Tika ko bandalelo. Au revoir conduite. Yo kaka o conscience no ezo yebisa yo. Oya mabe boya. Oya bien sala. Deuxième chose ou deuxième rôle, aux consciences quand il a joué. Et les témoins. Ta conscience, ma conscience est témoin. Témoin de quoi? Na yanyo so nazo sala na mokilio. Soki omitia témoin ko lande la vie, ya pasteur to ya qui que ce soit, ko banda lelo démissionner. Sali boko na to. Namutu, pardon. Loba, conscience nanga na zuyo témoin ya vie nangai. Loba, conscience nangai na zuyo témoin ya vie nangai. Très bien. Kobandalelo, conscience na yo témoin ya vie na yo. Osala likambwana na libulu na cave batu bazate. Osala lango na zam. Osale lango na hotel, osale lango na bar, osale lango na mulili kurenza te conscience po eyeba makambo zo sala ezana besoin ya lumière ya monde yote. Amen. Soki ovandi nesika même okanisi mabe obimisi yango na maloba te yeba yango ke conscience ayebi yango déjà. Examen de conscience tout à l'heure. Kanisa ndaku na yo na minito yo. Na ndaku na yo kendo ko mona kaka place tsaka bilamba na yo. Zonga na conscience na yo kanisa na ndaku na yo. D'ailleurs au sala 5 tiercité. Kanisa mbambo na pese examen.
kanisa tala na ndako bilamba na yo lazo tiaka yango na silisi mpona bato mayele omoni yango okomi na ndako na yo omoni place bilamba no ezali ofuti tike. C'est ça la conscience. Biso bato botama na mboka na minute oyo mpang nde naza boye nga moni mboka na botama na mai nyonso mboka na biso nazomona yango basakanaka na conscience te. Conscience ekoki kofaire voyage oyo en un clin d'œil ekomi so na poto soko okoma na poto omoni appartement esika obanda kovanda eza na besoin ya avion ya mokili oyo te. Conscience soki ezovoyage esalaka crash te ezwaka pani te esalaka sida te. Bongo elema ya boye kati na yo osaka nango conscience elalaka te. Ntango touti kolala na butu conscience elalaki te. Zana démontré nalakisa yo conscience mutesala eke tangu nzoto mobimba elali lokola nguma conscience ezo travailler po ezwa ba message nyonso ko ute pa na nzambe na nzela na ndoto. Est-ce qu'on comprend? Olali tango zo sutuka olobi na utuko lota boye boye eloko yambaki message wana c'est la conscience. C'est la conscience. Tika kozala juge ya mutu mususu. Tika kozala témoin ya batu mususu. Zala juge pe témoin ya yo moko. Et témoin musala na ye ko témoigner o ya moni. Na vie au salaire. Ozo kende ko beta lisolo ya mutu me makambo wana ozala kite. Et surtout na politique. Na ngape na sumuka déjà. Pour ma sola politique tozo beta na sala kite. Mais na zo beta ngo. Obanda lelo na se repartir. Malgré passe ma solo ya politique makambo wana to yoki. Soki tokotato lango il faut uta na information to landi. Attention na Facebook. Na WhatsApp. Attention. Tozo sumuka du 1er au 30. Makambo wana na muta komi na WhatsApp. Est-ce que azalaki te? Yo po jouer ngo pe memisi yango. Vrai témoin, il faut témoigner oyo amoni. Yoka Bible ndenge zoloba. État témoin. Romains chapitre 2 verset 15 à 16. Romains 2 15 à 16. Amen. Il montre que l'œuvre de la loi est écrite dans leur cours, dans leur cœur. Bazolobela bato bayebi mobe côté. Ben conscient na loi. Ezomona na ke zongela kotanga mama. Il montre que l'œuvre de la loi est écrite dans leur cœur. Bazolakisa ke misala ya mibeko ekomama wapi na bomoi na bango. Banani bapagani. Soki bakangi yo ok na société bazo sambisa yo bautuna et so samba après avoir s'identifié so samba soko lobi non bakoyebiso nul n'est ignorant de la loi. Mutu azangi koyeba mobeko azate. Mutu nyonso babengi mutu aza obligé yeba nini mibeko okoyebe nango wapi même okenda nete lote na nzela na bomoto na yo fo yeba loi ke kosala boyezama mabe. Alors bango ba yuda lokolo bazalaki ba ignorant bato mususu ba ignorant mais misala ya mibeko bakoma yango na mitema na bango yokaka. Leur conscience en rendant témoignage. Bomoto na bango ezotato lango. Malgré bayekola mibeko te mais bomoto na bango ezotato la makambo etali nini mibeko. Leur conscience fait quoi? Et leur pensée s'accusa ou se défendant tour à tour. Voilà, malgré bazaba ignorant mais conscience na bango ezoyebisa bango makambo etali mibeko bakoki ko se défendre
to pe bakoki kosakize bakoki komifunda to bakoki pe komilongisa. Témoin ya makambo na salaka bafundi yo malgré on se défendre po bakanga yo te me conscience zo yebisa yo na likambo yo ozana to me mutandi makato azate mwasi na mobile soki bazo samba likambo uta na mbeto uta na salon uta wapi bakondimana ke ngambali na zana to ngamwasi na zana to mutu na mutu azowela ni raison mais na kati na batu mibale mutu na mutu conscience na ya zo yebisa ye makambo wana osalaki yango. Mama soki obota mwana libanda ya libala consciemment oyebi ke mwana oyo aza ya mbali na ngai ya ndako te. Papa bana obota libanda obetela madame lisolo te consciemment oyebi zemi owangana jeune garçon sente mwana bana owangana consciemment oyebi chauffeur otuta mutu okima ekino lelo so oleki place na tutaka mutu jugement. Mbongo koma nango banzelo zwilango oyebi ke mbongo oyo na yibaka neskokaka to na simba na kisi oyebi ozana nyongo ya mutu atakole nyonga kufa me conscience zoloba ozana nyongo ya batu ozoya kosala semblant na église bonzambe kati na yo ezate soit olandaka banzele soit olandaka bayaya na église conscience na yo yebi présence na l'église ya kosala nini témoin conscience aza témoin nde toyeba mutu na mutu tina yeli lelo ayebi. Tobina toyemba c'est bien mais bit toyeli ezani conscience témoin fidèle bakosaka yete et puis oyo a témoignaka kati na yo ezalaka vrai oyo conscience na yo témoignaka contre yo eza vrai. Troisième et enfin, Yamisat conscience na yo ezali maître avocat. Conscience na yo azo jouer rôle ya maître avocat. Yende asambelaka yo. 1 Pierre chapitre 3 verset 10 à 17. 1 Pierre chapitre 3 verset 10 à 17. 1 Pierre chapitre 3 verset 10 à 17. Si quelqu'un en effet... Attendez. Ngapena lingana landela la lecture. Allez-y. Si quelqu'un en effet veut aimer la fille soki mutu alingi bomoi et voir des jours heureux, pe amona mikolo ya esengo, qu'il préserve sa langue du mal akebisa lolemo na ye na makambo ya mabe et ses lèvres des paroles des trompeuses, pe makambo ya lokuta na lolemo na ye, qu'il s'éloigne du mal et fasse le bien, akabwana musika na makambo mabe pe asalaka kaka makambo malamu, qu'il recherche la paix et la poursuive, aluka lisusu kimia pe alandaka yango, recherchez la paix avec tous. Allez-y. Car les yeux du Seigneur sont sur les justes et ses oreilles sont attentives à leurs prières. Pamba te miso na yawe nzambe
ezali likolo na bayenge bene pe matoi na ye yokemelaka kaka losambo ya bayenge bene. Allez-y. La face du Seigneur est contre ceux qui font le mal. Pardon? Mais la face du Seigneur est contre ceux qui font le mal. Kasi elongi na Yahweh ezali contre baoyo basalaka mabe. Et qui vous maltraitera si vous êtes zélé pour le bien? Nani akonyokola bino to kosala bino mabe soki bozabo ya kolendisama pona kosala malamu. D'ailleurs, si vous souffrirez pour la justice, nakotalaka soki bokonyokoma pona bosembo, vous seriez heureux. bokozala bato na esengo. Soki bazonyokola yo po ozali mosembo, po ozali mutu ozosala malamu, po mutu oza mutu ozosalela verité olobaka verité, même bazonyokola yo mais na kati na souffrance nzambe azomona mutu na esengo. Alléluia. Okoma pe kobanga koloba vérité. Si on a lobi vérité, ba omona nga mabe. Te ba encourager yo. Malamu soki ko boma boma yo mais loba kaka vérité. Pokuna bazotangelo mutu na esengo. Longola na munoko na yo maloba ya koloba lokute za laisser passer. Wana eza pona ba bana na nzambe te. Loba vérité. Même aux fautifs ou fautifs, loba kaka vérité. Yo muto salaki le kambo oui. Eh ba mama ya mabale na ndak. Ba vere pasuki basani ambele pasuki appareil baby. Yo muto pasoli. Mais okosela kana. Tala mwana muke ozokosela le kambo. Mais ndima liboso mobile na yo ngamu na sali. Même akotomboka. L'essentiel yo olobakili vérité. Pendant que je conseille le moine na yo moko boti. Mais conscience na yo ezolobani. Oyo kango que conscience ezo défendre kolonango. Et un maître avocat. Toke mama. N'ayez aucune crainte. Bobanga batu wana bazonyoko la binote. Mais ne soyez pas troublés. Bozala pe boningana te. Mais sanctifiez dans vos cœurs Christ le Seigneur. Bobulisama na mitema na bino. Étant toujours prêt à vous défendre avec douceur et respect. Relis ce verset. Mais sanctifiez dans vos cœurs Christ Jésus. Bokumisa Yesu na mitema na bino. Étant toujours prêt à vous défendre avec douceur et respect. S'il vous plaît, étant toujours prêt. Jésus-Christ est toujours prêt à nous défendre. Écoutez, Jésus-Christ est toujours prêt, jour et nuit, pour défendre les fidèles. Et non pour défendre les coupables, les maçons et les mensongères, etc. Non, pour défendre qui? Les fidèles. N'engeli Yesu azoko défendre biso. À travers ma conscience. Bakonseli tambo likambo. Lokola likambo ya tambo yebana. Asimba kisi. Aboma mwasine pour l'église. Oyoka Saint-Esprit aye à travers conscience nangai. Zala calme ozayi innocent. Bon, tangu nga na misambisi na bomoto nanga na monike likambo bazoloba nanga na za innocent. Moyen na silika ezate. Moyen na kene kotuna mutaloba nanga ezate. Moyen na koma troublé ezate. Na lobi nzambe kaka mutasani ayebi. Membala boni bana na nzambe bozo bebisa bo nzambe. Po balobela ki yo batanga ki kombo na yo. Mo yoki pe na bomotono ke likambo wana vraiment oza innocent. Mais ce qu'on commence à agiter, pourquoi? Son conscience n'a eu cette ambition et que vous avez quitté, vous êtes innocent. Maintenant, conscience n'a eu déclaré ta avocat, maître avocat, ok, yon a likambo vous êtes innocent. Maintenant, pour les innocents, kakimia. Yokana mokili balobaka boyi.
bakoselo likambo kasi bakutona yango. Bon, problème ezali na omimeki yo moko balobi yo muto kende kotonga songolo. Mais otali na likambo wana ozai. Bon, okoma siko troublé pourquoi? Pourquoi okende kofana? Atangi kombona nga naza innocent. Non. Un innocent, on doit se juger à Monica yaza innocent à kolobate. Eh ben innocent. Après conscience comme maître avocat. Le grand maître des avocats Jésus-Christ et la maître avocat des innocents. Yes, azolo banabiso ba innocent boye. Ne rendez pas le mal pour le mal. Laissez-moi la vengeance. C'est Jésus qui le dit. Makambo ba koseli yo. Yo ko sale lo ko mokote tikanga Yesu na salini. Na zongisa na place na yo. Mais tango mona kene le kambo no za innocent. Innocent za muto yo avanda kimia. Ako konsolate. Ako soana te. Akeno ko tuna te. Po yemoka yebe. Likambo na balobi ngate. Yoka, surtout ba mama. Ozoleka. Batali yoka boy na batu ekiri mo refsate mbal to ya basi. Bavande batali yoka boy baseki. Ezangi sope nini kimia. Point ba moningai batali nga baseki. Nga lo ba boy. Soko batali nga baseki, seke ba sepela ina nga. Bon, yo moko ozawa mizangi sekimia. Obandi ko calculer seke est-ce que na la teki biete ba moninga salité. Non, ce que ba moninga ba seki seke na bimaki bien. Oh tangu na leki abwaki jeton abwaki. Babwaki liboso to na sima. Soki ya simeza ngate. Jeton yoko troublenga. Soki babeti yango na mbunzu nanga. Yo tambwe kutoza boye. Mais soki nga sina leka ki babwaki eza ngate. Abetele Yesu maboko. Conscience na yeta maître avocat. Na makamba lobaka na yo. Elongi saka yo to ekondanaka yo. Voilà msande koyo. Atikaki maloba ke nakelala na église. Te kitu wane bongi na ye. Epese pongi. Zonga li sokati na yo deuxième examen de conscience. Na minute oyo. Mi zongi sa. Tala likambo moko eleka na vie. Baloba na yo. Bato baloba baza na raison. To conscience na yo elobi oza innocent. Ta maître avocat. Tala na likambo. To makambo wana pe balobaka. Erenia lokola biso batam. Ba ministre nyos nazo kamba sa kufeli mwana. No tamba sinisa bango pat. Yango bana bazo kufa. Sekonde yoki bongo ngana sekaka. Na sekaka. Mais yo comment troublé. Ce qui conscience no condamné yo tena likambo. Zalaka na kinya. Kanga makaka na nani? Na nzambe. Kotuna te ko swana te. Atali kambwana mwana no yeko yemso. Mame, balobaki na yo boy, bafinga ki yo boy. Otali kambana, toza innocent. Ah, tikalanga makampamba wana. Pese eza makambo esengele yela biso eya komeka kondima na biso. Le grand maître Jésus otozo yelao. Combien makamba kosela ye? Combien ba minimisaka ye? Combien ba déshabiller en public? Balongoli bilamba. Ndengeni ba bomba ye innocent. Et la Bible dit azokende na abattoir, c'est-à-dire na Golgotha, lokola meme afungola ta mnokote. Soki yonanga. Mais il était puissant. Même Pierre tango katil to ya yebise non. Komba o sona memi yango na sanso memele yango yote mutoko bunda. Un homme puissant à se réduire. Tina batu basanga tina basani basaka na ye
soki yesu avanjaka aswanaka bundaka mbela azo échec tovandelaka ye boye te. Mais conscience ne lobi ntango bazofinga mwana makango atanga te, aza mpe nzambe te, aza escroc, aza ndumba. Conscience na ye lobi yo oyebi lisumu te. Avandi à cause ya maîtrise de choix na ye lelo azo régner de génération en génération. Surtout ben ko nanga basi talanga bien bosala ka ba avortement spirituel pono ko zanga capacité au babengi maîtrise de soi ou soit ozana ngome nane komi mirite ozana makoti ya ko supporter ba vente so ka ba toucher yo muke osandi. Les trois sens ou les trois rôles aux conscience à jouer, à conscience à distraite, à absente, la conscience est toujours présente. Mais ça y a un sika, tika on état oyo pire, pour défendre gayo. Obungisi eloko yo monaka motuya mbongo bijou ano téléphone etc na ndako otuni mutu andimi te yo kasi ko ndenge olobaka nazokende kobenga papa oyo atiaka mulangi ekangamaka kopo yo kenda deja na ndako anganga te otalisa okebi te omemi na libotolo nyonso oyo ayibaki mbongo wane fo eyebana. Ese na conscience na yo ko yebisa te mbongo na ngai mutu ayibi yango yesu aza nini ayebi ye. Poli ni okende kote ya kopo okufele nani oyo azalaka cher yo kende ndako nganga. Lelo lokola baprofete batondi bake basakoleli yo mais solution bapesaka te. Où sont ces prophètes na Congo tozoluka bango même makamba corona bakoki te na bango pe ba prophète babatemi kanga mnoko pe atie kashine. Mais avant cela prophète ni na telemaki aloba corona ezoya boyokaki ye ka komona makamba famille no pa panzelo famille bino na sile pa na yebisaka bino. Vraie prophétie, c'est la parole de Dieu. Et le vrai prophète, c'est Jésus-Christ à travers le Saint-Esprit. Tokangamanaye. Moukolani le prophète a koki ko sakolo contre ye moko. Tenga prophète, ba message monsieur Ezaïe Lokuta. Bo monaye. Pour clore un résumé. Yeba yango ke élément capacité oyo nzamba tchakati no babengi bomoto na lingala na lopoto conscience eza likambo ya molimo bamona kongo na miso oyo te eza kati na yo musala mususu esalaka ya yambo kosambisa yo bomoi na yo na ndenge ozo kose conduire ndenge ozokomitambusa bomoi no ezosambisa yo osali mabe non osali malamu ezojuge yo yango epekisami ozala juge moto mosusu misambisaka yo moko. Deuxièmement, conscience wana ezojoue rôle kati na yo ya kozala nani témoin likambo oyo esambiseli yo conscience eyebi kosalaki yango to osalaki yango te azo témoigner eko ya témoignage mutu akoyoka yango nani yo moko. Troisième enfin conscience kati na yo ezojoue rôle ya maître avocat mpona kodéfendre yo. Défense ekosalema ntango oza innocent na likambo baye bosala droit
bozawa naza contre te kozala na ba homme de droit na l'église za bénédiction hein? Oui faut tozala na bango mais soki oza maître avocat magistrat osambaka makambo ya bato oyo baza bacoupable po yo défendre bango etant bainnocent okende na enfer nazo biso vérité okende na enfer non nazoli te malgré abomaki mutu badiminie ye nini non loi elobi mutu asali mbeba bakondane ye na autant des années mais yo atanga passé ok okotelanga mais lokola nasala mbeba naza condamné avocat ya bacoupable okende lifelo liaka mbongo maître avocat mais okende wapi lifelo magistrat bopesa mbongo na boma dossier bomaka ba dossier okende lifelo zwa mbongo tonga ba immeuble awa mais vrai immeuble ozotonga en fer procureur vendela ba dossier bien ekoyebana mama oswanaka mpona mwana na yo mwana mutu abandi mabe yo ewaso ozoswana mpona mwana oyo asali mabe ozodefendre ye okokendeli felo papa mwana nokulu na kati mutu litoi yo oke ofuti mbongo mwana okende prison te abima okende enfer na opezi oyo azoboma badossier ya bacoupable conscience abi dossier oyo nabomaki yango lifelo tout dépend de ta conscience zamba pambola maloba na ye esengo na eza nini komona baactivité zongi esengo na nga makasi nde nzambe abateli biso nano apres 4 mois confinement nzambe abombi biso abombi mabota na biso personnellement abombi baaffaire na nga asali nga ngolo asali nga bikamwa nasepeli lisu kokutana lisu dans le monde spirituel tokutani na bandeko na ngai tomonani lisu eza venze esengo makasi nzambe azwa losu likumbu kala vraiment kala nzambe asali biso grâce tomonani lisusu après confinement après levé état d'urgence tokutani lisusu na tonisa mine esengo amona esengo na yo par rapport il y a 4 mois au tozalaki coffré na bandaku bien que nzambe ba coffraka ete mais biso on était coffré to monani sous moi impression na yo esengo na yo ezane non esengo na nga na tonisa mine esengo kolanisa mama komi na nzambe bibli vezebisa biso ke nzambe aza likolo ya ba problème nyonso la impression na nga besengo mingi eza que nzambe ya Congo afukamisi corona eyoki efukami lelo to se retrouver lisusu na baactivité na biso comme il se doit vraiment baimpression na nga mingi ya koleka esengo na nga mingi yango wana parce que soki nzambe te mais lelo tokoki kosangana lisusu te donc corona efukami eyoki etosi lelo tosangani bomoni combien on était béni à travers les messages des révérends Tambwe Paul on était vraiment béni et sali biso bien bana nzambe basepeli là toyesi bino kaka continuer ko s'abonner na chaîne na bino bokozala jamais déçu quant à moi naesi bino kaka bye Pelo TV memeli bin ambiance boya kotala monde boya kotala Pelo TV memeli bin onde makambwe Pelo TV na leli